Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. La méditation, na biso na tongo na lelo, poto ke na partage. Donc, au bon de la Père éternel, to pamboli o to kumisio. Tonne to likombola o to pamboli kibosantu na yo, mokonzi na bakonzi moko kisina bilaka. Nzambe sunga biso na partage à lelo moto na moto azwa moko na ye. Zala sima liloba na opo kokisa na kombo na Yesu Masia. To bebisi nyonso bokeseni. Au nom de Jésus-Christ, Saint-Esprit en contrôle. Amen. Shalom, peuple de Dieu. Na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage to okende wana passe to sukaki bongo na Exode chapitre 7 to sukaki na verset 26 to kotanga na lombango na kombo na Yesu to kamati ba Bible na biso. Ensuite, le Seigneur dit à Moïse, va trouver le Pharaon et déclare-lui, le Seigneur t'ordonne de laisser partir son peuple pour qu'il puisse lui rendre culte. Si tu refuses, il provoquera une invasion de grenouilles dans toute... Shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bolimbi simakasi po à la place tozali, toza kozwande na verset 8, Exode verset 8, chapitre 12. Exode verset 8, chapitre 12, nous lisons rapidement. Le Seigneur dit à Moïse, ordonne à Aaron d'attendre son bâton et frapper la poussière du sol, afin qu'il se transforme en moustique dans toute l'Égypte. Moïse et Aaron obéirent. Aaron étendit les bras et son bâton changea en moustique qui couvrirent l'homme et bête. Partout dans le pays, la poussière fut transformée en moustique. Les magies des Égyptiens récurrirent à leur pouvoir pour chasser le moustique, mais ils ne réussirent pas. Les moustiques continuent à s'attaquer aux hommes et aux bêtes. Alors les magiciens dirent à Pharaon, c'est la puissance de Dieu. Dieu avec un grand D, alléluia, qui est à l'œuvre. Pourtant, comme le Seigneur l'avait annoncé, le Pharaon obstiné ne tient pas compte de la requête de Moïse et d'Aaron. Alléluia. Awa, nzambe obina bango lisusu na Aaron na Moïse. Bobanga te, bokende lisusu. Boyebisa ye atika peuple na nga ekene kokumisa ngai. Soki aboyi bo frapper Aaron yo zwi nzete, o frapper na se, o frapper nzete na yo, bâton na yo, okomona bateau eko se changer en moustique. Aaron azwaki bâton na ye. Tango bayebisi Pharaon aboyi lisusu bandeko. Aaron azwaki bâton na ye, afrapaki yango. Bâton wana ekomaki moustique. Bangungi bakomaki partout, bien aimé dans le Seigneur. Na mai, na poussière, na suki, na banyamazamba, partout bangungi mboke toni yo bika ngungi nenga deranjaka. Lelo yo tozo mona makamususu bangungi na biso eza nini. Lelo tozo mona bangungi yo mtoza na misala mabetika ngungi eza nini dérangement. Tofungo la parenthèse oyo ngungi soka ena na litoi na yo oui okokokata kolala te bien aimé. Ebongo soki asuyo aza komema ba maladie to mona ka ba malaria aza komema ba maladie ozo utana makila po ya pika ka makila. Oza komona nzoto eza kobeba batasha minene bimi na nzoto pona nini bangungi basi baswe. Bien aimé dans le Seigneur ngungi asa eloko kosaka na ngote. Ngungi aswaka pe abebisaka. Omona loposo mute bebi na bangungi. O finika boye makele na bangungi ko ikola liso pongi te bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Awa nzamba lobi na Moïse na ko frapper na bangungi. A frappaki bango na ngungi. Ngungi ezalaki partout bien aimé. Ngungi ezalaki partout alors partout. Ngungi a vie eza nini? Ba problème mususu etikaka te. Tomona bandeko na biso mususu na poto. Okomona wisie lelo, wisie lobi. Kuna koto kuna mwana malade. Kuna koto kuna atana partout. Bien aimé dans le Seigneur. Bible so ba biso beaucoup de malheur ne vient pas de Dieu. Surtout pour na biso ba na nzambe. Bangungi ebele tomona kana vi na biso. Tango mususu yo so fungola ki porte quelque part. Ngungi akoti. Ngungi aza moustique moko bête moko ya dérangement. Ayaka ko swa bomo ina muto. Ngungi wana monaka. Ako swa bomo ina yo. Ako pesa yo pasi na bomo ina yo.
akoya kotia makambo ebele na vie na yo. Ngungi ayaka komela makila. Ngungi ayaka ko déranger mutu bien aimé. Ngungi ayaka ko déranger ba situation. Ngungi ayaka pona apesa o kimia te. Ngungi akoki ko memelo ba malade. Ngungi akoki ko memela yo dérangement na vie. Ngungi ataka makele na lito ya mutu. Soki ngungi akoti na libala na yo. Okomona libala no komi makelele. Okomona mwasi to bobali na komi makelele. Osa likamuke akotia yo makelele na niveau moko kokokate. Wana musala ngungi. Alléluia. Musala ya ngungi. Ngungi ayaka na dérangement. Dérangement nyonso. Tomoni musala na ngungi yango wana. Ngungi ayaka nyonso na dérangement. Ngungi ayaka ko déranger vie ya mutu. Ngungi ayaka kotia malheur na vie ya mutu. Ngungi ayaka na molimo wa dérangement. Ngungi tomona vie ya ngungi ndenge yaka soki ye na litoi na yo okoka kolala te. Okoka eloko moko te. Bien aimé, ngungi ayaka na dérangement. Tomona ka mingi ngungi so akoti na libala ya mutu. Mutu akokoma déranger. Mutu akokoma à l'aise lisusu te. Soki omoni na pembeni na yo mutu moko ayeni okomi vie ekomi na tranquillité yeba ke ngungi akoti. Pharaon adingai ko sosola te ke ngungi akoti na vie na ye. Pharaon adingai ko sosola te ke ngungi likolo ya mabe na ye amemaki ngungi na vie na ye. Amemaki tourment bien aimé. Amemaki makambo banesu ko marché te bien aimé. Amemaki makambo ya minene na vie na ye bien aimé dans le Seigneur. Ngungi aka ko déranger vie ya mutu. Alors nzamba alobi bo frapper bango na moustique. Bo frapper bango na moustique. Yango moko makambo yela kabiso na vie. Totala kananu. Ezali ba négligence na biso. Ezali nzamba sa ko frapper biso. To ezali mutu amisala mabe atie loboko na ye kati na bomo na biso. Atindeli biso ba ngungi. Po ete ba ngungi ba ko bebisa, ba ko déranger. Bien aimé dans le Seigneur, nzamba yebi. Ngungi ataka mutu kimia te. Yango mona kata musosa na camarade moko pembeni na yo. Ozo ko mona okeza ko marcher te. Otoki okusuka yebi sieneti na ke ko zo mbongo moko ko pa. Okozwa yango te. Tamsu yende ngungi avi na yo. Awa Pharaon aboyaki ko sambela. Tomona batumi bakena osimba bakisi bien aimé. Ake asimbi bakisi pa ya nganga. Ake asimbi azwa mbongo ebele, azwi mbongo. Okomona mutu ana vina eka loko azana bangungi. Vina eka ka ya basi, vina eka ka ya kosopa makila, vina eka ka ya makamu mabe. Okomona mutu ana na suka bangungi bakotela kaye. Mutu ana koma kasusu à l'aise te. Ba makila oya tangisa ke komi ko réclamer vengeance. Ngungi. Ngungi na vie ya mutu eza problème. Nzamba frappa qui est bien nommé. Yango wana nzambe na biso ayebaka ko frapper bien. Nzambe na biso abi à moi la vengeance, à moi la rétribution. Donc okene lisusu na un peu plus loin, to kotoye lisusu verset yango malamu. Awa nzambe frappa ki bango na moustique. Na verset 16 balobi boy. Ezo ebisa biso boy. Le Seigneur dit à Moïse: demain lève-toi de bon matin et va présenter devant le Pharaon au moment où il se descend au bord du fleuve. Tu lui diras: le Seigneur t'ordonne ceci. Laisse partir mon peuple pour qu'il puisse rendre un culte. Si tu ne laisses pas partir, je provoquerai une invasion de mouches piquantes sur toi, sur ton entourage, sur ton peuple et dans tes palais. Elles rempliront la maison d'Égypte et couvriront le sol du pays. Cependant, ces jours-là, je ferai une exception pour la région de Goshen, où habite mon peuple. On n'y trouvera aucune de ces mouches piquantes. Enfin, ainsi tu reconnais que moi, le Seigneur, je suis présent même dans ton pays. Je préserverai mon peuple du malheur qui frappe le tien. Ces miracles se réaliseront demain. Le Seigneur agit comme il avait annoncé. Alléluia. Bien aimé awa mama ya likambo.
nzambe alobi lisusu na Moïse parce que ba magicien ya Pharaon ba meki nyonso bakoki te. Nzambe alobi lisusu na Moïse na Aaron bokende kuna boyebisa ye Pharaon atika peuple na nga ekende kosala musala na ngai. Soki akotika peuple na nga te, cette fois-ci nako frapper ye na mouche. Banzinzi bakoya, banzinzi oyo bapikaka batu bien aimé, banzinzi pe bazalaka na motungisi, banzinzi bayaka na salite na maladi. Alobi na kotinda ba mouche piquante, bakoya ko envahir pays na ye. Mais place peuple nanga evandi, place bato baza ko bondela nga, place kombo nanga ezali honoré na Goshem na kotinda banzinzi bakokoma kuna te kaka na bamboka na bango pona la kisa Pharaon ke na koki ko protéger peuple nanga même na pays da ye. Bible lobi atena sa kotembo na vallée de l'ombre de la mort pango na open c'était na za ko rassurer ga zamba lobi même na kati ya ténèbres même na kati ya cimetière akoki ko protéger alobi na kolakisa Moïse na kolakisa Pharaon cette fois-ci azana makasi moko te même azu peuple nanga atie na molili même atie wapi même na libulu ya kosi na koki kokota bien aimé dans le Seigneur yoka mama na likabu Nzambe atindi Moïse pa ya Pharaon alobi banzinzi nde ko entame bango mena ba baza ko salela nga bakoyoka pasi wana te. Alléluia, alléluia. Tala bato basalaka Nzambe ndenge basana bénédiction. Tala Nzambe na biso ndenge protégeaka. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe na biso asana armée na ye. Biloko nyonso eza na pembe ekubisaka Nzambe. Nzambe azoti na armée na ye lokola banzinzi, bangungi. Alléluia. Bazosukisa bato basimi mandoki. Bato mokili bazotinda bato na ba minduki ebele bazotinda bato na ba char de combat. Nzambe azotinda armée na ye bangungi, banzinzi. Azobebisa kaka nature yo kanisi yo tosimi munduki soki banzinzi batondeli yo partout to banzoi okokobeta munduki wana okomona même pas. Bien aimé to banga Nzambe azana armée na ye puissante. Nzambe azana armée moko okokoka te. Nzambe azosalela même banzinzi bangungi. Nzambe azana armée na ye eza tellement puissante. Nzambe alobi na tindi bangungi na banzinzi atindi bango bakele ko déranger vie ya Pharaon. Bango mutu basana ba arme belé ba hélicoptère ba cache couvert bazo koka ko bomba banzinzi te bazo koka ko bomba bangungi te et tuluku ya bangungi et tuluku ya armée ya Nzambe. Bible sa koloba bien aimé to banga Nzambe na sasa moki na nyonso. Quelque part na Bible alobi na Moïse, quelque part na Bible Yesu alobaki na bana Jérusalem ata soki bino boboyi ko betera maboko mabange ko teleme ko kumisa ngai Yesu aza Nzambe. Ezaki ka po la kisabango ke nazali Nzambe na bomoi nazali oyo akela nature oyo. Bien aimé dans le Seigneur, muta kosa yote le Dieu n'existe pas. Muta kosa yote oh vos histoires là ce sont de mensonges. Muta kosa yote alobata yote que c'est faux, le Dieu n'existe pas. Makaba le balabino za lokuta. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe azali pe asalaka azana armée na ye munene balobi nyonso eza na pebe kumisaka ye. Alléluia. Nzambe alobi na Moïse na Aaron soki akoyoka te bangungi nde liboso na tindi bangungi ba magicien ne bakoki te. Ba magicien babisi Pharaon tala Pharaon oyo ezali Nzambe akela na ba magicien balobi aza digne. Ba magicien balobi na ye Pharaon tour oyo tika oyo ezali Nzambe na bomoi ye moko mutazo frapper. Bien aimé dans le Seigneur, ceux qui ba magicien, ceux qui batamisa na stoloka, bazo reconnaître que Nzambe azali, bazo reconnaître que Nzambe boka kela lola na bokili. Bongo yo za ko reconnaître tendengenini. Ceux qui ba magicien baza ko reconnaître. Ceux qui bata soloka baza ko reconnaître. Balobi na Pharaon tika na yo cette fois-ci to koka lisusu te to mekaki mo ba démonstration mike de bandeli mais oyo to komi bitumba oyo komi makasi bitumba oyo eza lisusu niveau na biso te bango baboyi balobi bitumba eza niveau na biso te. Nzambe balobi te boko bunda
Nzamba biboko bunda. Bino boluka bitumbati boko bunda. Bien yame dans le Seigneur. Et rosa mutu muso nyokola vina yo. Ndoki ya libota. Ya telema pona kobebisa mabota mabala. Ya telema pona kokotisa pauvreté. Ya telema mbelelo. Nzamba yebisi oko bunda. Lelo bitumbeko sila wate. Lelo eko suka awate. Toko kede na omusika. Tina diple, lokola yo lobi, yonde noko, yonde yaya, yonde leki, yonde mama papa, yandoki, o simba libota oyo, o lobi ke yo, oko silisa libota oyo, oko grandango, basanga valer, bakoma bato pamba na miso bato, basi babala kate, mibali babota kate. Bazwaka misala te olobi pauvreté kominde ya bango lelo tika na yebisa yo Nzambe akoti makambo yo alobi okobunda alobi na Pharaon okobunda ba magicien ba lâcher Pharaon bien aimé armée ya Pharaon ekoki te Pharaon azaki na minduki na ba flèche na ba mbeli mais akoki lisusu te Pharaon atelengani bien aimé ba magicien ba lâcher ye ba soda kutu bango moko ndaku na bango bangunge koti bampese koti makambo ekoti basoda bakomi préoccupé pe ndaku na bango eza na bamushi boko tinda bamushi biloko nini mutu soka aye na bitumba yo po otinda bombe ye pe atindi bombe sikoyo banzoi baye ebele insecte baye ebele obunda na bango ndenge nini armée de l'Éternel eleki armée ya mokili oyo armée ya éternel eleki DSP armée ya éternel eleki force armée congolaise ou force armée au belge ou force armée eloko nyonso o na baterroriste armée ya mokili oyo eleki yango e armée ya nzambe eleki yango alleluya armée ya yesu masiya bayindi na biso lelo tokotindela bango bangungi na ba mousse piquante tindela bango ba ple ya Moïse loba na bango lelo bokobunda ngana naza na minduki te David alobaki ngana naza na minduki te kasi na ye au nom de l'Éternel des armées amemaki ka 5 mabanga biloko eza naturel biloko esami na maboko ya mutu te 5 mabanga abambi kaka moko muto ya Goliath ekatanaki alléluia lelo bien aimé dans le Seigneur tokomona makambo belé lelo bien aimé dans le Seigneur toza ko continuer kaka lisusu na Exode chapitre 8 tosuka kibongo wapi balobi Seigneur asalika lolenga lobaki si tu te laisses pas partir, je provoquerai une invasion de mouches piquantes sur toi, sur ton entourage et sur ton peuple. Et dans tes palais, elles rempliront des maisons d'Égypte et couvriront le sol du pays. Cependant, ce jour-là, je ferai une exception pour le Goshen. Ainsi reconnaîtra que moi, le Seigneur, je suis présent, même dans ton pays. Je persévérer, nom de Jésus, je persévérerai mon peuple du malheur qui frappe le tien. Ce miracle se réalisera demain. Le Seigneur agit comme il avait annoncé. Les mouches piquantes envahissent en masse le palais du Pharaon, les maisons des gens entourées tout autour de Pharaon. Le pays fut ravagé. Pharaon convoqua Moïse et Aaron, leur dit: allez offrir des sacrifices à votre Dieu, mais faites-les dans le pays. Non, répondit Moïse, nous ne pouvons pas agir ainsi, car les sacrifices que nous offrons à notre Seigneur inspirent de l'horreur aux Égyptiens. S'il nous voyait offrir de tels sacrifices à coup sûr, il nous lancera de pierres. Nous devons aller à 3 jours au marche dans le désert et nous offrirons au Seigneur notre Dieu des sacrifices qu'il nous indiquera. Bon, déclara Pharaon, je vais vous laisser offrir des sacrifices au Seigneur Dieu dans le désert, mais n'allez pas trop loin, prier pour moi. Moi, reprit Moïse, je t'aurai quitté, j'implorerai le Seigneur. Demain, il vous débarrassera de ces mouches. Toi et ton entourage et mon peuple seulement, il ne faudra pas que tu te moques de nous, que tu empêches de nouveau les Israéliens d'aller offrir les sacrifices. Moïse quitta Pharaon, il implora Seigneur, le Seigneur fit ce que Moïse lui a demandé. Il débarrassera Pharaon de son entourage et de son peuple toute mouche. Il n'en restera plus qu'un seul. S'arrêta et refusa de laisser partir.
Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Moïse a lobi na Pharaon boy. Pharaon a lobi na Moïse. Moïse, ceux qui ont prié pour Nangai. Moïse, ceux qui ont prié pour Nangai. Nakotika. Ceux qui ont prié pour Nangai. Nakotika bino bokende ko prier. Mais ko prier musika te. Bo prier kaka awa. Ye alobi na azongi seli Pharaon. To ko prier kaka awa te. Ceux qui te prié awa. Ba sacrifice to sala kanzambe na biso peuple na yo ekobamba biso mabanga. Ba sacrifice to salaka peuple na yo eko jeter ba pierre sur nous. Yango biso to lingi na biso te. Tika biso ka toke de 3 jours ya marche dans le désert. Wana Moïse muta réponda ki est bongo. Alobi tika biso to kende ko sala nzambe na biso sacrifice dans le désert. Yeshi kwa alobi na Moïse te. Ngana kotika bino bokende kasi me bondela nzambe na yo a libéré ngai aye Moïse ebisie na bonde nzambe nanga me yo ko se moquer na bisote ko se moquer na bisote olobaka bongo na sima o changer alobi te Moïse cette fois-ci na ndimi makasa Pharaon esuki po ba lâcher ye Moïse pa kendaki abondelaki nzambe a changé qui a longola ki ba mouche na ndako ya Pharaon na Égypte mobimba mais Pharaon a changé qui kakate a bongola ki kaka motema te bien aimé dans le Seigneur lokola nzambe ye moko alinga ki abi Pharaon lukaka bitumba lelo bitumbe ko continuer Kiango wana, bien aimé dans le Seigneur, Internet peut se rabiso tenter. Mouto a lukaka bitumba na yo. Mouto a bébi sa vie na yo. Lelo telema bien aimé dans le Seigneur. Yebisa ye lelo nzambe alobi. Okotika bitumba te. Lelo, il faut yo okoma na suka. Il faut mutu na yo kota na mabele. Il faut maya mere engloutir yo. Il faut yo aussi la ozala néantir ngana régner. Lelo suka na yo oyoka maloba balobi no repens-toi toya ko bondela yo même bato ya famille baya soki likambo ezali totika yo za ko continuer ka kindoki yo za ko continuer ka ko envoûter yo za ko continuer ka ko bebisa ba vie ya bato lelo suka na yo nzamba lobi lelo suka na yo lelo akopinir yo po ozwa exemple opesa exemple parce ba ndoka libota nyonso lelo musana bango esili lelo bakobanga nzambe na ngai nzambe oya bomoy Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur kobanga te. Mutono sa akangama na nzamba yokisa marasoni te. Nzambe penza apambola biso. Toko zwa lisusu suite. Toko buna lisusu nzambe ndenga ko asala ka na biso po abongwa bite. Belela nzambe wana asala kina Moïse na peuple d'Israël. Belela nzambe wana nzambe na bomoy. Akosi sa situation na yo. Akosi sa problème na ko bota. Akosi sa problème na ko bala. Akosi sa problème na musala. Akosi sa problème na yo nyonso. Alléluia. Nzambe penza pambola biso. Tokutani prochainement. Amen.